Bank, cimetière. Bato tu bandoko tu bakufa. Bana basi bawa na Congo, bolenga libala te, surtout mboko babengi Wit Bank Pumalanga. Soki kaka mbala bengi na Pumalanga, mama koya te. Mama, soki mobali abengisi yo na Pumalanga, tala kuna champion asilika silika. Soki okufi na Pumalanga, bakosundola ebembe na yo. Soki okufi na mboka Pumalanga, bakoyeba ebembe na yo te. Na ye kasi na ye te mingi bamoni, nous sommes de retour. Omelama ya pio, eh. Merci beaucoup, je m'appelle Martis Tambala, autrement dit Molakisi, hein, le professeur de ses élèves. Un grand merci na babone nyonso ya Molakisi Télévision, pourquoi pas biso na biso télévision, baoyo baa libanda mpe awa. Mais yambaka bana émission, tokozala ingrat te kopesa mbote bato bavandisi masolo ya Molakisi TV. Je dis un grand merci à le boss, moto atika mwindu na défaut, bayebi Hortense Père ya le boss El Ricardo Kafuti, bakiselanga kandonga na suka mobala mbinga. Je dis un grand merci à docteur Trésor Sukusu, balobi Zion Médical, eh, bobanga batraitement yango bozokufa, bolingi ofele Witbank Hospital, tokokunda bino kaka. Toyeli madossier ya matanga, matanga ya nani? Ya sista na biso, ndeko na biso Shidit Elenga, eh. Na bamiso bambote na nga. Un grand merci à mon grand frère depuis Canada, Cédric Mpali, la main de Jésus. Napesi mbote na staff mobimba ya biso na biso, babele baimage kitoko boye na trois caméramen bakotaka makambo yango ti. Un grand merci à champion Tyson, pourquoi pas à Kelly Keren, bai papa ayenza lesili. Un grand merci na 001, yeah, Nestor Mukendi ya mama Debo, balobi to ensemble baoyo boya te, topesi bino mbote, yeah. Mutu mpasi na nga King Mayor, mbote sikoyo eza babi Ruben Kofi Skriniark Escrinis Force, eh. Toye masolo matanga nga babangisaka nga te, motu mpe abangisa nga aza te, so moto abangisa moto aya te, mpo moto ayaki na motu mpe na mboka oyo aza te. Ntango nalataki kin, nasomi billet na nga caa, moto atiela yanga 10 cents azala te. Nakomi Lubumbashi, nayaka Sumbalesa, moto atiela yanga mpe 10 cents azalaki te. Nabi ya 10 cents, mpo ba rn kutu ekomi dans 10 cents, c'est-à-dire que rn otiaka te. Olingaka Sumbalesa tinde na ye Mesina, na koti frontière, moto atiela yanga mpe soki 10 cents azalaki te. Bamaître baebele, bamaître tailleur Fabrice, pa maître tailleur sikoyo nayebi te bamaître nini ngai nazobela bamaître. Soki a maître tailleur ke ba maître Fabrice alakisa oki tailleur. Soki oza maître obetaka makofi a tebelaka makofi yango, soki mpe eza ya maître ya tailleur ebomaka, bomanga kaka, soki ebomaka ntina kwei kao nakolamuka. Bandeko, Witbank toa motama mabe koleka ta mabe. Witbank toa motama mabe koleka ta mabe. Bamaître so boyina nga, je m'en fous. Aza sali na nga ndako na ye kobanda lelo, marto kutu te, keye nango mpenza o na bakampala mining, nikango mpenza bukasani wana te. Ntango surtout bamaître boyokisi biso soni koleka soni. Maître RKO, toyoki soni natanga ata komona yo, toyoki soni. Maître RKO, maka bamaître bosali bemela biso na Witbank, elungwe Witbank, bembe ke mpenza eke Durban. Et puis na ebembe mpe ti nde bakozwa ebembe, tomoni maître moko te à part maître Fabrice. Ye pas maître. Ba terre tala na ba terre te ba maître. Terre pas maître. Maître tailleur. Azobelaka ba maître oyo esui ye mitali ye banda mpe toyo atoma te bisika baka boye tozwi bashe totie oyo bamaître babunda te. Namoni nanga maître moko te batie bashe nde tomonaka baboxer champion signature, bazwi ba Tyson, bazwi baketi ba sparring ba baboxe ya bashidoka ezaka nga maître, nga maître, nga mpe décamètre na ye cp centimètre oya aya, cp millimètre oya aya. Bamaître toyoki soni. Bandeko na nga boya na Kine, boyokanga bien mpo bolingi okufela Facebook. Martin Tsambala neti mutuka asala émission eza yango mutuka na nga te ya Nestor Mukendi babengaki MK. Nakangi photo, natie na statut na nga Snapchat, TikTok, omoni bongo alors oyebi nga te bebe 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 nalingi yo mpe natie mpe mbongo ya jeu nabengisa Afrique du Sud. Boyoka bie bamboka na otanga soki ozwi mobali na Afrique du Sud diruba kuna bayasa bino eza océan, komeka te. Bafrappeur Jobuli Buluma Nzengeli, komeka te. Witbank cimetière, bato tu bandoko tu bakufa. Bana basi bawa na Congo bolenga libala te, surtout mboko babengi Witbank Pumalanga. Soki kaka mbala bengi na Pumalanga, mama koya te. Mama, soki mobali abengisi yo na Pumalanga, tala kuna champion asilika silika. Soki okufi na Pumalanga, bakosundola ebembe na yo. Soki okufi na mboka Pumalanga, bakoya ebembe na yo te, bakoya te. Non, mais Pumalanga nayebi te. Pumalanga naotanga baexpérience na Pumalanga, toa na 4 expérience na Pumalanga. Première expérience, kotonga mibali na basi toyebani te na Pumalanga. Première expérience na mboka oyo, kotonga mibali batonga koleka basi, mibali bazotonga koleka basi na Pumalanga. Bayati pantalon, mais na nsima kuna bachange bango matricule. Ta na nsima bachange matricule, baza suna matricule normal te, bachange baplaque. Omonaka mobali noko mpe me bachange matricule. Nafingi te, nabaki naloba vérité, toloba bino vérité, trop c'est trop. Deuxième expérience na Pumalanga nde yango wana, banoko bachange matricule. Troisième expérience na mboko, kimotema mabe. Wana toyebi ke c'est la communauté congolaise partout dans le monde entier, mais na Witbank awa mboka moko yaka mokie, mais motema mabe eza awawa. Non, je dis un grand merci à la communauté congolaise. Bofinga o président wana Brazzavillois, mais ce que moi je vis, Martin Samala, moi j'encourage monsieur le président, quelle que soit sa nationalité, congolaise de Brazza ou pas, il mérite le respect, il mérite le respect, c'est lui le président. Bandeko, toke na morgue, le monsieur, il était là avec son équipe. Je dis un grand merci à monsieur Tati, un grand merci à manager Grâce Amazing, merci beaucoup na sapati bosali ya koencourage koya kovandeko na biso kopesa ebembe kende Durban. Bandoko babengaka soit disant bamaître, tanga kutu moto akolanga loyenge nayesa bino, tokoyebana basolo mapeka, tokoyebana basolo mapeka. Soki osokolaka te, nga mpe nasokolaka te na ntaba mobali. Bokende osakala baoyo boyoka. Tala nga, nsima na nga moto eyebi yango kaka wese, nsima na nga par wese ela moto ayebi nsima na nga te. Oyo soki alinga tianga mosapi mpo ayeba degré nsima na nga, tokoyebana basolo sérieux. Bana mibali, différence yaka so bamoni okati suki, babiki ya wana mobali, se batali awa eza te mobali, mais so bake na nsima hey. Intebo Pumalanga to changer, bazwi pene bembe bembeke ebembe pene lingo pene Witbank 8 heures de te ke Durban. Bato bayaki kolela ndeko so Judith, merci beaucoup. Baimage bomona, tokobasi baimage bato bayaki bango kaka bilonge bomona wana nde bilonge bayaki. Bandeko na nga basi oyo boza na Congo Kinshasa, oyo boza na Congo Brazza, na baki susu na ke susu, bandeko baa na Cameroun, écoutez-moi de si un homme de ici à Witbank voulait t'inviter, oh, pas venir, oh, tu vas mourir et ton corps ah. Tozowangana basi mabala na Witbank oyo mwasi na ngai te, wala mwasi na ngai te, mais mwasi na yo sentiment kaka ntango ozwi ye olali ye nde mwasi na yo. Soki olala esili, mwasi no te. Ntango bilengi kuna mwasi na nga, ntango bilengi esili, mwasi na nga te. Ba ntango obinaka. Oza à l'aise, wana siedi Pumalanga ba maître oyokisi biso soni. Quand je dis maître, yebi te maître Fabrice mpe aza na kati ya ba maître. Eh. Maître RKO, boluka bima bosorganize ba maître ezala bien. Ataka nga ba maître na nga nayebi. Boyo o te naotanga ba maître na nga nayebi. Ba maître oyo naotanga te, nayebi na nga bino te, mpo na bona nga mpe polémique. Naotanga ba maître oyo nayebi. Ekoma te ke o tata nayasa bino jour wana groupe communiste, surtout moto agrimace ngai, nayasa bino bien. So boyela monde ya minduki, toza na monde ya minduki. So balinga makofi naa na motu moko auti Kongo aye, boyebi ye. Tala tala biloko baawa te, bapumo pele epola bino ntongo midi pokwa. Gordon Lotoko agene Chebete biso naza awawa. Tala mwana komanda boye te, bakotanga kombo oyo akomeka. Omoni droite tobombeli bino na nsima, mpo ngai moko na droite ezala bino bokozama gauche mandomba, bokokwea bakao boyomeka. So boyela minduki biloko asili na banga na waza kutu mbelimbeli te, mpo towuti na monde yango. Bagrimace bosala wana MK yo munduki nous nake bel et bien toza wawa mpo lo vraiment nayaki mpenza na méchant, nayaki mpenza na méchant, nayaki mpenza na méchant, mpenza ya méchant. Boss Ricardo, please, so na émission okolanda yango, kosoleka te boss, mpo fo nazongisa bandoko na nzela. Tata Trésor Sukusu, kosoleka te, fo bandoko bazonga na nzela. Mon président, hein, Trésor Njeba Setre babi métro, donc président fo nazongisa bandoko na nzela. Bandoko babungi fort, président, bandoko babunga, fo bazonga na nzela. Tobungisi ndeko abungi, botie matanga na profit, bayela bino bacoordination kotala ma boshue, botie matanga na profit, boshue. Eh. Premier jour ya matanga, 49 bouteille Gordon emelami. Bandeko na ngai, ata bino moko, 148 alomo bachasse bato balokoti, bokendaki kolela o bokendaki kotia bakwiti. Eh? Moto akufi, baki kokuta mutu jour akufi, bakosokola mutu, mutu abela, bakuti mutu na mai ya makidi na kati ya nzoto na ye. Ata bino moko, eh? Mais c'est grave, eh? Moto akufi, bakuti mutu na mai ya makidi na nzoto na ye. Mais nayebi te moto bakovanda na ye, toyebi te azalaki mutu normal to anormal. Moi, je dois citer les choses par son nom. Bato ba comprendre. Moto azalaki paralysé, moto abela. Bake na morgue, ba docteur ba déclaré, mais moto oyo azalaki malade bien bien. Te azalaki malade. Mais comment fait-il que moto azalaki malade to bangi basokolela suka, bakota bato na morgue, baomona ba spermatozoïde. Là, je l'ai dit en français, mais na lingala makidi. Poto na bango bana lingala, bato bacomprendre. Mosusu ya mboka babi français te, soki spermatozoïde bacomprendre te. Mosusu batuna nga na commentaire: c'est quoi le spermatozoïde? Spermatozoïde elakisi le mai ya mibali, makidi. Eza normal te na eta mutu mazalaki na eta wana, mutu asalela besoin, asuba, mais bokoki kodéshabiller ye mpo bosala babesoin na bino epa na ye. Ata vous-même, ata vous-même, non. Ebiso baloba moto avandaki na ye atalaka normal te te, boencourage le mal te. Moto azala normal te ndenge nini? Moto avandaki na ye ayebaki eloko aosala, eza normal te. Boencourage te ke moto avandaki na ye aza bien te, aza normal. Jo wana na otanga bakombo te, mais amiyebi oyo avandaki na Judith aza normal. Botoki oyo aza bien te te, asokolaka ndenge nini? Ata bima ndenge nini? Moto eboma jamais ataka bilamba aki asokoli. Moto eboma yebike te oyo whisky oyo nini boye, aza normal. Faut plus encourager le mal, faut plus encourager le mal. Witbank to nakende na ngai, navandi na Durban, navandi na Joburg, navandi na Cape Town, mais mboko navandi sokoloka bino ba cimetière. Nga sikoyo na Jésus naye kosekisa bino balazare oyo bokufa. Naye sikoyo na tombo na tomba moko na moko. E Lazare sort, Lazare, nazosekwisa bino na batombe. Est normal te toperdre un être humain, toperdre sere na biso, akufi, akei, et puis akei bongo mpe botrouvera normal, histoire esili. Nga jour nakoyoka kaka moto abengisa mwasi, nayeba mwasi wana te, nakosala to nakoluka mwasi wana na Facebook, TikTok. Ah, bokoki na ngai, bokoki na ngai kobengisa. Boza bien odepase mbongo na ya pasi. Ndeko, toyela balibanda na mboka oyo neti na miti oyo boye. Nayoki olala libanda. Soki nakobengisa mwasi moko boye, mwasi yango alobi nasundola ye, na ignore ye te. Soki omoni ke oza capable te, tika kozwa engagement. Ndeko akei, aza nanu trop jeune. Repose un peu, sista Judith Elenga, Dirba baolela yo. Mais avant ya Dirba, oyaki nde mboko, oyaki libala. Epa nani? Maître Fabrice, sangisa ba maître nyonso, yesa ba maître nyonso, batika makambo baosala. Mpo makambo ba maître baosala eza yango te. Mpo ba maître nyonso babenga ba maître awa, soki totali bango bien, tozwi mpenza thermomètre oyo batiaka lipeka, totie mpenza bien. Mingi esi baperdre bango nzela. Tokangamaka na VW te, mingi bakoma ba diru. Bavoiture ya minene, badiru wana mpenza, batracteur etumbolaka biso bamai ninga. Ove okuta ba monteur ya moke, bakoma na grand monteur. So akoti mpenza wese boye somo, ntango abima boye moto akoti na nsima, zolo awa tokoloke ezwa ata sinusite mpo nsima epola. Otikaka na cachet, bakomaka ba maître. Nga mpe nakoya mpe na minute mpe brr, nde kalaka boye, nazoka lipeko moko yi, nazoka oyo mpe yi maître. Nga mpe na maître ti, nga mpe na maître ba ndenge na nga. Frappe apa koma maître, pa azo frappe aza maître. Siko bino ki maître yango ya bino, boza ba maître wapi? Ya tailleur, ya frappe, po soki ya makofi, ya ba gilet ba nini, ngai na boyi na nga bino banda lelo ti mokolo Yesu oyo aka Yesu akoya, na boyi bino. Nasepelaka jeune moko babengaki mbeli mbeli, ye bakani apomba. Soit bino te baza no bapomba. Ba maître te, ba pomba. Comme soki maître abunda, maître akozwa instrument, maître abundaka na makofi, soki ba mouvement na bino, yo maître akozwa nzete o licheti, oza pombo, oza maître te. Toyoki soni makasi. Pumalanga, trop c'est trop. Pumalanga, yo la vie ya batu, loka ma jumelle, loka ba sniper, ba musiko te ma jumelle. Champion yo wana zoya. Ye wana kuna na Fabien. Bakia. Ba bakoti boye. Babimi, bakotaki na 12. Boye bino bato bakoti na bato babima. Bwana musala, ta bosa musala ofele marketing ofele. Bozela ngo mbongo te. Marketing ofele. Je dis un grand merci à le boss balobi Diobi ozi panique, moto asombi coin ti coin 7 avenue, le seigneur de la ville Mohamed Moleka ya mama Charity Moleka. Boss biso na biso pe lela tiro soko witi benki nde toyebi ma Diobu, tovandi mpenza mpe na kati ya château mpe topandi mpenza champagne, biso na biso witi benki diriban toyebi masolo ya kowanga na kuta ya te po tomona déjà ba œuvre le Mohamed Moleka seigneur de la ville ya mama Charity. Babi Witbank na Djobu kutu ezaka mosika ya tour azalaki na billet ba kati ya reine 20 personnes tolonga Durban toye mpenza tokaboli biloko mpe bashegi awa kutu Witbank ti Djobu 50 ezanga loko te boss tokoya linzanza mpe eza nango petrole kaka soki kaka ata lobi tokolala ba nzela mpenza ya 0 heure tokomi kaka mpe Djobu yango kaka tokati mpe kaka masolo. Awa na Djobu kaka prêtre aya te, tokaka na ba maser, tokaka ba maser prêtre aya te, mais tokaka ba boss, loka ba boss ay Ricardo Kafuti Kandonga. Tokaka bato basoutenaka makambo oyo loka docteur Trésor Sukusu. S'il faut remercier Witbank, totieka ya Ricardo Nzambe abatela ye, tolonga docteur Trésor Nzambe abatela ye. Oyo ti botikali nakoyemela bino nzembo ya Pisco ifuniania kona mangbania bino ti ba ifuniania boza kona kaka gbgbgbgbgbg eba oyo boki otonga tonga tonga o ba réussir te da to réussir it biso na biso premier événement bozwi palpite tozala bino na mbula na pola problème ya Witbank vérité champion po Witbank balekisi événement bozwi wana ezalaki flash trop flash te oyo siko prise en charge bosentir botonga tozo évoluer botonga bokotika te et puis boza mikolo boza bapapa bana na bandaku boza na basi olebela na problème na bino asoki okomi dossier mosusu ya ye akoma sente mais na mobali na pede te fo na sente botalanga bien na mobali champion so zime kuna fo te tika donga kozime te na mobali. MK zonga bilamba. Witbank botika makambo oyo. Ba maître bozalaka ba boxeur. Ba boxeur bakomi chaque dimanche babetani makofi. Bino ki maître na bino bisika bokendaka wana. Bobandi agene de 9h ti 23h so moto aleki boye. Boza bana kalsa moto alati. Na bete boza ba miso na bino nayebi te na ba caleçon eh mama si caleçon rouge eh. Mombalo boza bana ba caleçon couleur moto alati. Toyebi te bakenda kongola bakenda kokenge na ba douche. Nayebi te. Nayebi te. Bana Jobourg, bana Cape Town, bana Pretoria, bana Durban, Witbank mibali toa te na mitielanga. Tokomi basi. Soki osili kutu na mwasi ko osentir ke oswai na mwasi chabes ndenge na MK atotyaka na mikati so tolongoli baloba o tomilongoli so oswai na mwasi osentir ke oswai na mwasi mais swana na mobali eh! Mobali eh! Boka yo eh! Okomona oh! Oh, mwasi to mobali mobali mais azosala koleka mwasi, donc c'est grave. Et puis mpona swisa bino motema, bino bamaître soit disant mpona bakomi mpe oyo bowuti, so totuni ozalaka bapomba mais aboye bobasanga pomba komi maître, bima na kashe na yo oyo akozoka, je m'en fous. Mosala lungwa na Kongo kuna kulu na kata mutu kingo akata mutu lichette aye awa alongo koma kulu na komi yo nga maître. Tokomona bachampion baza ata ezo mwana komanda bote amonaki eh, ye ata lomo ozeli litango amela te, compétition eza ma bino hey! Maître amela 70 ya lomo ye moko wana maître to okomi alomonien eh, oza maître te, okomi alomonien eh? Yo maître omela 70 ya lomo na dragon moko okomi alomonien. Moto amela ki 20, maître amela ki 20 30 asa ameli yango boye ale wa sikoyo ta aya boye epuis sikoyo ota ntola yango atiela yo likofi kutu te mbata pamba mpo ada nyonso ekufa epola. Soki azalaki na ba docteur Trésor askane yo yo monaka ovimbisi ntolo, ovimbisi ntolo te, ovimbisi maladi, oza mpe na fièvre. Bembe na bino nyama batufi. Tala omoni bino bozela turo akosala bavanti na mwasi nde na ndako, tokoya mpenza na nko mpenza community, tobotolo mpenza mwasi sikoyo na nko, tolingisi mobali na nko. Soki akapable te, tika bana bato mpo toboyi tokufa. Ekomaka ke ekomi loka nzembo moko loka hymne national ya Witbank. Non, totika makambo, misala eza ebele na mboka, ka sécurité ya mosala. So omoni ke mosala sécurité kokola bazokoka te, yaki pa MK 34 Antoline Street, yekola manzaka. Bato bakambanga kanga adresse yango, nakendaka kuna mingi. Yaka yekola manzaka, yekola manzaka na Kongo, yokola yango. Soni mwana ina eta papa tozwa monaki mwana ina wana ye sikoyo mwana ina te, ezaka masisi kuna basomi fufu oye moninga ali atikeli manzaka bolole yangalakata. Olingaka baliaka bafufu mafisi balie batikeli yo bolole. Yekola mosala, zala indépendant, yeba koluka. Babiso oyo tokola libanda ya vie, c'est un temps. Baninga baye na masanga agene vers asuka basikeli ntango apesi mokanga bapaloli yo mpenza loposo noko bakamba sentiment te. O amika bali nga mpe na bala eh? Ndako malonga te mus ata kutu oyo ya moke nga azala yango ozala yango te, mais ye wana okangisi mbongo pasi sentiment mpo prouve bato oyebekisa mwana bato na Congo futele billet comme cher hein? Toyokisa yango 380 $, alongwe ki Lubumbashi 600 1000, yoka degré 1000 1200 rand billet Lubumbashi tiki dollar. Ah, emati hein? Betango na reine na minute oyo sikoyo oza concurrence na nani? Otie bambongo en jeu, obengisi mwasi wana ye mpe na Jobourg, aye Pretoria, aye Pumbalanga, ovenera 4 mois masolo ya quartier. Président Daniel Yagelo, masolo ya quartier ezoya te, bave baleli, baprêtre baleli te, tokati te, toya moto mpe abangisa biso na Pumbalanga awa aza te, mpe tobangi motu te, topemisi na biz time cinquième volume hein? Tonton Trésor, bambeto wana ya moke ntango seti mpo basa bandumba oyo babotabota mabala baoya kuna. Sparker Music. Sparker Music. Sparkamel Lutumba. Senga na Nzambe akolisa yo. Kosenga te oleka nga na molai. Sarah, yo na mobali na yo boasali te. Shada Luta yebi yango.